Bonjour, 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 bonjour. Mbote, mbote, mingi na bino sito ba ibolingaka maman Eliane Nitu. Na pesi bino ba mbote, ba ebwe, abarizenu, ma vimpi, malukai. Boni bandeko nanga, eske boza bien? Boni ba santé, bola muki ndengeni. De mon côté, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe amawa ala musibiso na makasi. Nela ba toujours que kola la kola mga eza habitude de teta nzambe apesi biso pe mabomo ite ba okumisa nzambe kopesa nzambe merci parce que la vie ne nous appartient pas. Les autres, c'est déjà lundi le 22 juillet. En tout cas, bon début de la semaine. Semaine et bandit, les autres, merci pour Nangolu, à Salibiso, la grâce à Salibiso pour Nakuta Namkola Lelo. Pour ba Obatiki Biso, Telekiba, on est là comme côté, mais Ezakaka, les Kambo Yangolo. Torosola Lelo, Makambo, Torosoleza, Makambo, ya Passi, Rosa Michomo, Ekosala Passi, Ekole Lisabatu Mingi, Eza Michomo, et Pesa vraiment monter ma Passi. Monter ma Passi, pourquoi? Parce que, Biso Sotoyebi, que likambo ya liwa et puis ça toujours monter en passi mais liwa oyo tokosola lelo ezali liwa oyo ke papa na biso oyo x liwa ekutie nandako ya bato nandako ya yete epai wapi papa kenda kosala ekobo nde esika oyo liwa ekutaki papa oyo. Alors avant tokota na kati ya lisolo na koyebisa bino toke nana nous côté la moi muke publicité ya service traiteur la Providence total peu publicité ya Toronto City VIP de Maluku wana nde sima tokozo nga poto kota na kati ya lisolo na biso ya lelo. Likata shenu shiri papi ninda shai wae Kaitana kuningune papi ninda bari wame Namo Utengeta namo Ekome namo Congolais et Congolaises, habitants du monde entier, dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé, Toronto City VIP de Maluku met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies gravelleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maluku et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maluku. Toza non loin ya zone économique, pene ya cité Vodacom. Toza awana ba parcelle ya 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement, cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au +1 905 730 15 40. Voilà, wana to uti bongo tala publicité service traiteur la Providence oza na posa kosa libala oza na posa ya fitness kitoko ko hésiter te benga maman Eliane Nitu oza pe na posa kosomba lopango na mboka Congo benga papa Willy Toronto City VIP de Maluku. Nalobaka toujours soza mutakanda kotala ngai te somo koza mutaketo kotala ngai te somo koza mutamotema bololo kotala ngai te soza mutamotema koka kotala ngai te. Le monde osilika posa mutu ya kanda. Ici c'est maman Eliane Nitu, votre deuxième maman, la reine mère. Appelez-moi Kimia Kian Kakaliko, na ngona boaka litama lokola maman Denise. Bongo ta kitambala. O pena na kanyako lokola maman Cece. Soko za mutakanda kotala ngate po osepela na yo ngai ti. So mwiko zamo tamotema likunya kotala ngate po osepela no na ngaite. Toko solo la boye bikeza kana ta musuma Eliane Nitu na yaka awa koyebisa bino makambo oyo utie pa na ngamo ko melelo oyo naza koyebisa bino za makambo oyo e utie pa ndeko moko apesi nga bina nga maman Eliane Nitu solo la nanu likambo oyo lelo so na likambo oyo makambo oyo to solo makambo ba vacances na moni sepeli si batu makasi parce que tisikoyo batu baza ko benga kaka baza ko pesa nga toujours masolo na bango
sur makambo oyo etali vacances bo comprendre il y a des moments comme ça mikolo oyo yango wana bino bozaka bozo profiter na ba buzz o ce que ça buzz te o ezali enseignement ezali makambo oyo toza ko solola du vrai du vécu du quotidien ndenge na yebisa bino yango toza solola o ezali ba buzz te c'est du vrai c'est du vécu c'est du quotidien yango toza ko solola yango po ko sunga bato mosusu mais awa ne tozo solola siko tozo mamba vacances te makambo vacances tozongela tozo solola makambo oyo na yebisi bino ya papa oyo liwa ekutie na ndako ya ete likolo ya nini likolo ya ekobo mais avant ko tala lisolo ya lelo na kopesa nanu mbote na papa moko alingaka maman Eliane mingi comme on a Evala Makwisa le duc et bon son Nathalie ce côté mo bonazo mona papa Eugène Banangisa le président son Nathalie na moni Clara de Bruxelles fondé de pouvoir donc wana to bengi bongo eroga le lisungi na pesi bino bambote ebele balobi kunezaka bato bazana baza bato amitu alors momo ba muso bazwa neti bakata ba corner tellement mitezo sa mona rake mona bazomika bazoko kate quoi veut dire makopa na bango za pepele wana bokamata ba mbote na bino papa Evala Makwisa oyoki yango wana eloba nango de la forêt oyoki yango ya bien eza bongo wabino maman Eliane Nitu to solo la nebo et ces amba liboso na osenga na yo s'abonner na Eliane Nitu TV après avoir ko s'abonner ou activer cloche de notification pour que vous soyez notifié à chaque fois que émission est sika et ko kota na chaîne biso pour que o raté ba émission ti eza la maman moko abengi ngai po ayebisanga lisolo lobi maman Eliane Nitu vraiment na yebisi yo likambo moko munene ekomela bandeko na biso bongo bandeko bazovanda na mboka o babengi Fontainebleau na kati ya mboka ya France ezala lokola ba mibali bazara toujours ba infidèle boyebi ke mibali bazara ba infidélité nde eza domaine ya mibali papa oyo na mwasine na kati ya ndako bavandaka na kati ya ndako ndenge libala ka ezalaka mais loko babaka mibali batondaka te balinga toujours kende okitsa ba etirette na bango de gauche à droite par-ci par-là bamibali balinga toujours kende okitsa ba etirette na bango papa oyo asalaka musala abimaka tongo ayebisa mwasine na ndako kabandaka musala na 5h du matin nzoka nde papa na biso oyo abandaka musala na 8h mo eza makasi ya makasi nzoka nde papa oyo abandaka musala na 8h mais ayebisa na mwasi na yeki abandaka musala na 5h pourquoi na 5h parce que papa azaka na posa ya kodekone lokola azaka na mwa ça dépend na ye mwa makangu na ye quelque part baza pe musika te alors pour abima ce ka uti musala bobi kana basi musala na ba contrôle makasi ozo contrôler okomi wapi osisa ki musala nano zongi te nano boete basi ndingo na bazali mais na basi mususu okoti obima obimi ndaku na ndaku eza na ndenge nango mwasi na mwasi na ndenge avivaka mobali na mobali pe aza na ndenge oyo avivaka na mwasi na ye alors papa oyo yazo tromper mwasi na ye musika penza te na ndaku na ye mais sikoyo moyen akota kana tout abima ezate yango akosa na mwasi na ye ke abandaka musala na 5h azobima na ndaku na 4h ke azobanda musala 5h nzoka papa bandaka musala 8h sikoyo papa soko abimi na ndako 4h azokende epa ya makangu na ye oyo tobengaka ça dépend akeye pa ya ça dépend na ye ntango akota pa ya makangu na ye alali na ndako ya makangu abimi 8h po akende musala asalaka yango tout le temps donc asalaka yango tout le jour mwasi pe ya makangu amesana yebi kete mobali nazobima na ye aza mobali ya bato azali homme marié lokola aza homme marié moyen asala ezate le seul moyen oyo tokoki kozala na ye eza kaka ayaka na ba 5h du matin wana soki aye na 5h du matin bake na daga bakei après mobali abimi asali nini ake musala soko asisi musala azongi epa ya mwasi na ye soko azwi mwa bata moko boye ndenge ezalaka mwa baera kobima po eza basi mosusu soki mobali ngo tia tali kolibandoka ok wapi olingo sala boye ok wapi ona ke sala ba course ona ke na port de Nonjan tokena ngendo tika yo basi musu baza bongo me ba mususu bazalaka ki avandi na ye na ndako azolobaka nyoso bosalaka esukaka na balabala epai nanga kutu na yebaka te soki bozali c'est l'essentiel ponanga maman ici c'est votre deuxième maman Eliane Nitu appelez-moi Kimia Kakalko nango beninga maman Nitu béton
tala ndenge na bwaka litama lokola mama Denise. Alors papa oyo amesana kokende ba 5 heures du matin, sikoyo mama oyo azana bana na ye na kati ya ndako. Chaque 5 heures du matin, makangu na yaka fungoli porte akoti, basali oba koyi kosala, basisi kosala oba koyi kosala, apo mobali asimi nzela sa nini ake musala. Nde baloba koyiba même mukolo pe bakokanga yo ekozalaka moyibi ata yibi ndenge nini ya un jour bakanga toujours moyibi. Alors mukolo oyo Nzambe alingaki eyeba na partout ke yo yibaka. Papa ye nenga mesana koya na 5 heures du matin. Papa koti ndako ndenge amesana kokota. Tango akoti mwasi wana pas obligé déjà bonga masa bongami ayebi ke mobali nenga azoya talaka ke mobali ala mwasi na ndako mais chaque jour amatela mwasi na eta. Chaque jour asalaka makambo nzoto na mwasi na eta. Mais sikoyo yo oza makangu bazu yo instrument de plaisir. Donc tout le matin, mobali faya wana avant kende musala, bo sangana na nzoto, bo sangisi nzoto, bo silisi ko sangisa nzoto si mobali asali nini ake musala. Do ba mesana ndenge wana. Mobali mukolo yango aye akoti ndenge zalaka apa mwasi na ya mesana kokota koti, ba sangisi nzoto na bango nde ba mesana ko sangisa nzoto. Tango basili si boyebi ke ba papa na biso bazalaka tango ke tango saka ba papa basaka nini balembaka sikoyo papa oyo tango akenda ngo tango saka alali likola nzoto ya mama kanisi bon d'habitude te ndenge papa tango komaka po ebima wana ayebi ke soka sali boye nenga lali boye la kisi ke asilisi papa la alikola nzoto ya mama boye mama pe mo pongi muke yibie boye bi ke ezaka somnifère moko automatique o nzamba sala naturel ame ko ningisa mutu boye mutu azo ningana te aningisa boye mutu azo ningana te azo ningana te ndenge nini alongole likola nzoto achie na mopanzi 8 heures koki bana foba kende classe bana bazami ki akenda kotika bana na classe amoni siko na kosuka wapi ye moko atabi me papa oyo aza susu te oyo kati motema akamati abengi camarade ya papa oyo yebi relation na bango ke non po bazalaka bongo mobali neso za soko azoyiba quelque part azaka na mutu ne moko pire o abetela déjà soke nde nazawa na kenda koyiba mo place moko boy abengi yebi se papa tala to sisi ko sala makambo ngo mais na moni mutu azo ninga susu te azo bouger te neti akati motema moninga na bisabi mama lokola boye benga wapi benga pompier ya kalabi te mama nga na koya te yo benga pompier aya boyebi pompier aye na explication ninga pesa ki pompier aye mbala moko na mbila tango pompier aye na mbila batala boye oui papa sali nini akataki motema tango ka bimise ka miliki na mbala mo pouf papa akati motema sikoyo bana il faut bakende classe le kola bana faut bakende classe mama bondeli mbila bi pardon bana nanga ba okende classe na lingite bana bayeba ke papa oyo akufi na kati ya ndako po ekozala traumatisme pona bana bongo asandeni ote asa mobali na ngai te nazaka makangu na yibaka kaka aza na mwasi na ye aza mobali na yo te aza mobali na ngai te police aza mobali na ngai te aza na mwasi na ye nga nazaka makangu na yibaka kaka koyiba aza na mwasi na ye aza mobali na ngai te nalingi te bana bayeba pardon po protéger bana bazokende classe po protéger bana pardon po protéger bana mbila pe a protéger bana mbila yebisi bana te to na likambo moko atongi tosala na mama moko ya mwasi binga na oketika bino na école boyebi école ya musika ta ketika bana classe azongi batali papa bato cadavere bayebise balobi mama asa mobali na yo te mais là toza obligé mama nani message je te rappelle na rappeler yo mbila lobi sikoyo il faut toyebisa mwasi na ye lokola za mobali na yo te
Lokwa yo yiba ko yiba, mwasi na ye il faut yiba place nini oyo liwe ekuteli mobali na ye. Yo webisa mbila ki koloba te. Okoloba bongo, pesa biso adresse, pesa biso numéro ya téléphone ya mwasi. Apesi. Boyebi ke basi makango bazanga ba numéro téléphone basi anda kutea parce que basi makango ba na système on a bingi mwasi anda kwa fingi mwa mke atindi mwa ba petit na ba fingi mwa mke ndenge boyebi ezala bon. Allez. Ba bengi mwasi anda ku. Ba yebi se ke tozana besoin oya na poste ya police. Bazo ebembe wana balingi yango bakena ebembe. Mwasi epa etikalaki. Mame anga ye. Siko mobali ya yote ya batu. Abala mwasi na ye makufelo likolo ya nzoto. Eza siko ndenge nini? Tala mokuyo tikali nango poaso tikali nango mokuya ya mobali ya batu. Akufelo likolo ya nzoto. Mame. Papa wana pe oya benga ki wana beta lisolo. Ye pa bandi kolelisela batu. Boye bite. Akufeli likolo ya nzoto amonso na makango. Sango bandi otambola. Bandeko police abengi mwasi kolonda kwa kolo mobali alandi na poste kuna yeba kiteli kamune babengelie babino to bengi poto ebisa yo ke lelo oyo na air boye to zaki na adresse moko boye mobali na yo asili kotika yo donc mobali na yo akufi mais akufi na ndako ya petite amie na ye. Est-ce que ozaki au courant ki azaki ko tromper yo na mwasi oyo pam mwasi abi nini abi voilà donc liwe ekuti mobali na yo. Alors, tu peux identifier mobile yango si réellement ezaye mobile na yo parce que mbila linga toujours ba fungoli moi c'est atalabi oui ezaye papa abana na nga ezaye bokanga la bino bakangi bakie ba na morgue moi c'est azongi pa na ye tango moi c'est azongi pa na ye abandi ko benga baninga ya mobile albi matanga awa matanga te matanga ko sala mapa ya mwasi na ye wana pa ya kufeli nde pa matanga ekosala mapana ngai te ba mona ki ngolokola je mama na bi matanga ekosala mawa te muta kolela ye awaza te boluka eska bokosala matanga mena ndako yo te donc ba 5h du matin bandaka kobima azara na nde kokende pa ya makango kosisa posa ya nzoto tango akufi makambo nyonso ebimiti ebimi boyebi ke mobali so tromper mo sa zanga ka mutu te oyeba ke ya mobali oyo aliaka mwa place boye donc nenga zayi maranda ko ba 4h kenda banda musala 5h azaka kenda pa makangu na ye nzoka banda ka musala na 8h omoni akufi na ndako ya makangu mama wana alobi alela mobali na eta tali tanga maya musa mokie ate alokuta ya musa batu ebima etabi akanga motema lela mobali te akanisi kovanda na mobali akanisi ba sacrifice akanisi oya sala abichancha alela mobali te abiso akufa kina accident ça va mais oya kufi na nzoto ya mwasi mususu na lela ete nangaki na loba boye na ba papa obota la biso tope ba mama mwasi na mobali so bazana ba rapport sexuel mitema na bango ezaka ya kokita parce que ozo yibate mais mobali tango akendaka kobima na mwasi mususu kati na ye azaka pe na kimia te kati na ye azaka na kimia te parce que na kati na ye ayebi ke nazo sala adultère ayebi ke nazo tromper mwasi na ngai kati na ye yebi très bien ayebi ke oyo naza ko tromper mwasi na nga ayebi yango siko eloko ya kosala mbangu biso baluba tolobaka kuja lukasa kupya mokana kolia mbangu ya kozika monoko so biloko eza moto omona soko olie ozopema ozolia ozopema mais soki biloko eza moto ekozoli yango mbangu okozika monoko okozika lolemo te pe okomiswa minu alokola mobali so tromper mwasi so mobali azo tromper mwasi azali likolo mwasi mususu te pa mwasi mususu kati na ye pa azaka na kimia te azomona kala kwa mwasi na ye azomona ye amona kala kwa makambo ngo ezo yebana azomona kala lokola eyebani mais lokola nature ya mobali ezalaka na infidélité awusala infidélité mais na kati na ye pe azana kimia te boyebi pourquoi ba crise ndenge wana esalaka mibali
ba crise on esalaka parce que asala loko na pression asala pe na kobanga azomona lokola bazomona ye nzoka bazomona te ya mwana tango asali yango motema eza kobeta mbangu motema ebeti mbangu parce que mibali tango bazalaka na mwasi tango mobali azosala ba rapport sexuel na mwasi to paza kosangisa nzoto to paza osala makambo sete na mwasi vraiment bazala kwa mutu moko asali sport moko ya ndenge moko ya kosakana te. Vous voyez, mibali ba yebi nde bazotala ngai po afana ya kosoa na bino boye na solo la quand même na médecin moko apesa nga ba explication. Yango wana balobi ke ceux qui mobali awuti ko sangana na mwasi tout de suite ko zonga ko sangana na mwasi te. Il faut apema nzoto na epema soko apemi bien sima na ngonde ko kiko zongela lususu ko sangana na mwasi. Akokoza te siko ya sangani na mwasi asilisi ba miliki nyoso ebimi a continuer lususu. Ezaka ndenge wana te. Alors maintenant bi omoni bakaya bongo ezaka aselelo ko ngona mbangu tango asala na mbangu tango asilisi na motema pesa nini e bloqué to pe motema esani ni motema ekale. Eza lokwa mutu nyoso akenda ko yiba soko oke ko yiba eloko na magasin vigile za musika yo za koto momu na ka lokola amonio te me na kati no ko est-ce que moninga te eza pe lokola na métro. Je te rappelle. On a rappelé on a l'émission, on a rappelé tout à l'heure. Et zappé le cola na métro. Moni soko mati métro. O leki na sema moto. Ozotala est-ce que ba contrôler ba moninga te? Soko za na kati ya bus. Oza na kati ya train na kati ya métro. Soko za na ticket. Obando banga bangati. Ozo banga ozo mona kaloba est-ce que baza côté nini? Ozotala baza côté nini? Ba motema no eza na kimia te. Soki motema eza na kimia te yango esalaka mingi makambo boye. Yawo mona kamiki ye mobali akufi pa makangu na ye mo ezalaka bongo. Na kati ya ndako ekomaka mingi penza te. Ekomaka mutakoza za malade po mbali musu bazakata azobela nzoto eza bien te aka na lokoso azozala ka azaka na tolo ya mama lokoso kaka za na tolo ya mama lokoso kaka sangisa nzoto ekokipe kokomela ye liwa pe ezalaka nango pe ndenge wana ekomaka partout mais oyo ekutaka bango mingi na libanda bongo ezalaka kobanga oyo eza kati na ye aosa likambo oyo azana kimia te. Alors ba papa oyo botali ngai bokotala ngo bokoyoka nga bomeka kobongisa. Tala papa azaki na tamuke ya ko tromper mwasi na ye. A manda kone 4 heures, a bisi mwasi na banda musala 5 heures. Tango azobi ma 4 heures, ake pa makambo na ye. Asali makambo na ye, asiko sa makambo na ye, 8 heures ake musala. Tout le jour abande ko sala ndenge wana. Ezande boye bayoka na makambo na ye. Olie mwasi na ngai ye ba comprendre que to bimaka na yo. Vomena koseka ke na banda musala na 5 heures, comme ça na ya ka 3 heures le matin, na kenda momuna yaka tout le jour. Alors, papa Oyo, aza déjà na sama bele, ake déjà na sama bele, mais moi si Oyo atikali. Mais ndenge pe moi si atikala pe na kimiate. Atikala na kimiate, abanga sikoyo kozwa mobali ya batu. Akoma traumatisé. Akoma comment ba psychologue pour na likambu oyo komela na vie. Eloko ba yibaka ozo yiba onka na kobanga. Eloko eza ya yo moko okobanga nini? Okobanga eloko te, mais o eza ya yo te ozo banga. Yangwana papa nazoki palpitation motema mbangu atali nano ndenga uti nano ayena na koti na sala mbangu na sisa na kende musala pe na za na retard te na kosala mbangu motema ekata na rate motema ekatane ete ya bino ba papa boyoki lisola ndeko na bino mobali bo sala de sorte que ekomela bino te ndenge komela ndeko na bino oyo ya mobali koyiba oyibi tala siko liwa mususu ezaka liwa ya soni. Po soni ya liwa oyo ezake na bana ya ndako bayebi ke
papa na biso akufa epai ya mwasi ya makangu, papa na biso abandaki kotrompe mama na biso na mwasi wana, nde epai papa akutanaki na liwa na bana soni. Ba oyo pe oyo o bazaki protéger makambo ebombanaka te, bayebi ko tonton bandaki koya na ndako, bango pe baza au courant, bayebaki pe ke tonton akufaki na kati ya ndako na biso. Tonton ayaka tout le matin akotaka na chambre ya mama, bazalaka na mama na chambre. Yango wana police ayaki na ndako na biso parce que tonton akufaki na kati ya chambre. Donc na bana batikali na traumatisme que tonton moko bandeki koya pa mama na bango tout le matin, bango bayebi tonton babandeki komona tonton ndenge akotaka, ndenge tonton abimaka. Pour ça qu'il kamoko bata matin bayebeki ke mama aza na petit ami tonton. Bamona tonton da kotaka ndenge tonton abimaka. Lokola papa na bango na mama na bango babwana, papa pe oyo babwana na mwasi ayebi pe ke mwasi na ndenge aza boye pe akufela mobali, me mobali akufela mobali na ete makufeli mobali ya batu na kati ya ndako na ngai na likolo ya mbetu na ngai epa yo na bandeki kolala ngana mwasi na ngato kabwana mobali abandeki koya kosepelisa mwasi na nga tous les matins akufi na kati ya ndako na biso na kati ya mbetu na biso. Famille pe ya mwasi eyebi ke ndeko na biso akufela mobali, me mobali ya yete mobali ya batu oya bandeki koyiba, me mobali akufela na kati ya ndako na ye epai wapi na kati ya mbetu na ye bandeki kolala na mobali na ye. Donc veuve moko moya ko expliquer veuve ango, veuve ko expliquer veuve onde ni pomba yango ko fela kolanda kuna na mbetu ne tobenga veuve, mais veuve moko pona ko expliquer ango mystique, veuvage na ye avivaka ngo na ndenge moya traumatisme. Donc maman aza ko vivre veuvage na ye na traumatisme o likambo yebi batu nyonso. Donc papa akufi liwa ya soni, mama pa tikali veuve moko pe ya soni. Ba commentaire eza wana bokende kocha ndenge bomesa na kocha. Babela mwana wa mutu wa mufa wa teleja. Pona lelo tosukisi Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata nzamkalo sakumuna. Nzamba nube chanel ba betu bons. Bonne journée. Boka mataba bisous. Sokoza mutakanda. Kozo bisous na ngai te po o mérité yango te. Bye bye.